Voilà, bande kubalandi ya canal Congo Télévision na pesi bino penzambo te pesi ngwezali ya biso ya kokutana na bino lisusu mokolo ya lelo potomeka kokabula makanisi na nzela ya emission na biso ya lokota Lingala masolo ya polele polele bipai biso bokozali ba kuya kulanda biso ko banda awa na ngumba mokonze Kinshasa na ba province libanda ya mboka na pesi bino penzambo te tika na pesa mbote penza na mama na biso bienvenue ngonga na Maroc na Casablanca wala ndaka biso penza mikolo miso na nzela ya polele polele mama bienvenue ngonga na communauté congolaise nyonso zami na mboka Maroc ya bino mbote yango wana penza euti awa ne ngumba mokonze Kinshasa na Plateau CTV na nzela ya masolo ya polele polele boyebi na kati ya masolo na biso momesa nezalaka ya koyamba bana mboka bai politique beba yaka kopesa makanisi na bango kolandisa mana ndenge politique ya Congo démocratique ezali kutambola kasi lelo spécialement tokoyamba bilenge tolobaka yango ntango nyonso Congo ya lobi esimbami na maboko ya bilenge zoka nde bilenge bayeba kokamba mboka lobi tosengeli kobongisa bango lelo tosengeli kolengela bango lelo po ete bazwa relève malamu ya mboka bayeba ndenge nini bakokamba mboka tango bakolo bakozala te okomona te lelo plateau na biso na gauche na droite tozali penza na bilenge bauti na moko ya bakommune mpe quartier ya ville ya Kinshasa baye kokabula na biso makanisi. Merci beaucoup moro jambe bomoni bango wana na loboko na ngai ya mwasi tokobanda na loboko ya mwasi awa tokozala bongo na ndeko Samuel Ngongo pe na mama na ndeko mwasi moko azali pene pene na ye ndeko Samuel Ngongo mbote na yo mbote ndeko Fleury boni yo kimia na ngolo nzambe outi wapi boza banani to outi wapi pe toza banani to outi ville commune ya Limete na ville ya Kinshasa na quartier Kingabwa bisika biso to outi toza ba congolais kola congolais nyoso na congolais de père et de mère. Merci. Na loboko na à côté à papa bodele comme mon ndeko mwasi mbote mama. Mbote papa. Combo nani s'il vous plaît. Combo juste pas manata. Juste pas manata. Bonne yo mama. Bien. Yo peux ka rotina limité Kingabwa. Ngape na rotina limité Kingabwa. Bana ya Kingabwa très bien. Na loboko nanga ya mobale to zale na bandeko mibale ya mibale pende ko mwasi moko na kati alors to banda na mwasi za na kati kati na bango mama. Anne Ngongo mbote mama okobenda micro okobenda micro ya mapene bena nayo ndeko mbo mbote ndeko Flori kombo na ngai na Anne Ngongo touti biso tu na commune limité talaka kamera liboso nayo touti na commune limité précisément na quartier Kingabwa donc je suis étudiante. Ah étudiante wapi? Étudiante à l'université de Kinshasa. Une kin, très bien. Vous allez avoir un déco, vous avez un micro, vous avez un déco. Joram à ma vie, mbote tata. Mbote monsieur Flori. Bonio. Malam papé bonio. Je vais répondre à la mitouna te. Vous avez un bon à Kingabwa, vous avez un bon à Kingabwa. Ah, je suis à Kingabwa, commune limité, quartier Kingabwa. Combo na maï Joram à ma vie. Après, il y a une église paroisse protestante de Lista. Extension ya Kingabwa. Merci. Alors, toko suki sa nandeko na biso na suka kuna ndeko mbote tata. Mbote baba Flori. Bonio. Malamu na ngula kolo. Toko ye ba kombo ya ndeko pe pa uti. Ma kombo na ngai je deyon bokito to uti biso so Kingabwa. To evraka na église yomonerie protestante ya Ista na Kingabwa. Très bien. Alors, na kanisi bo comprendre ke ba bianga na biso lelo et c'est le bongo bilingue, il y a paroisse protestant de Lista Kingabwa département, il y a jeunesse, ba yei awa ko kabula makanisi longo na biso na kanisi, bokolanda bokolanda ngo pela nzira ya bilili ya mbazele ko bongisa milulu o yetali bilingue, yango mwoni lelo, ba yei poto kabula makanisi elongo na bango. To bandana nani, to bandana ndeko na biso kuna Samuel Ngongo. Raison ya kuya na bino awa, Samuel Ngongo, eza benzani. Raison ya koyana na biso awa eza kolobela milulu ndenge wantisi milulu ya politique milulu ya politique te eza milulu ya bosangisi ya bana nzambe toza na église na biso na paroisse protestante de Lista extension ya Kingabwa o ezali moko ya ba omonerie ya ba paroisse ya omonerie universitaire protestante
na ville na RDC na République démocratique du Congo et puis na Ngumba Kinshasa. Alors toza ko organiser milulu monene ya bilenge otobengi convention une grande convention des jeunes de Sion. Traka caméra. Grande convention des jeunes de Sion. Toza ko organiser yango yango o emimi biso na sika oyo pona ko lobela milulu na biso oyo ko salema na Souka ya Sanza ya octobre. Ah, y a onde bokomi Graco geste en sigle, c'est ça? Voilà, Graco geste, oyelingi koloba grande convention des jeunes de Sion. Grande convention des jeunes de Sion, Sion zali paroisse, y a aumônerie protestante, y a Ista, extension y a Ista, ils ont mis na quartier Kingabwa, na kata commune à limiter, faut qu'on précise na Kingabwa leza. Exactement. Sur côté na quartier, nous okuta paroisse wana y a Kingabwa lor. Papa Lobby, Mama Anne. Grande convention, il y a jeune, il y a Sion. Et banda mbula nini. Et zambala li boso bo banda yangu bien ici et salama et puis bozo ko bana misana na milulu oyo. OK, merci papa pour na motuna. En fait, la grande convention il y a jeunesse et bandi lelote bandi pelobité déjà so bomoni na ba fiche na biso mena ba poloto lati et za 11e édition et bandi depuis 2012. Et tozo ko banango chaque jour nzamba ko sala biso bolam pour que to maintenir ango et le lot komiti na 11e édition na biso 11e édition c'est que ça et le collège aussi koli hein mi buzo mi na moko mo na tangi malamu déjà za na 4 5e mazo linga passer 6e et ça dit le komoko ya malamu penza alors tant bozo sala première édition 2e 3e 4e tout le lot komi na 11e bozo lokani na kati na yango mama Anne. En tout cas le fondement d'abord ya biso ezake exécuter le loba au Nzambe à Ebisaki Biso. Le Seigneur nous a dit allez, faites de toutes les nations mes disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Donc, Biso, tout ça, la mission et à qui étant tous organisés, activité na Biso, ba la Nzambe, bazoya, bazoyo, kaliloba Nzambe, et ba vie na bango, et zo changé. Parce que, en dehors de ça, tout ça, la rapide, tout qui sera sur terrain, tout zo évangélisé, tout zo ben abatu, bazoya, tombe batu, bazoyo, ka, ba vie na bango, et a changé, ba vie na bango, et a transformé. Merci beaucoup Mama Anne. Tu peux si maloba nande kuna na suka kuna 11e édition ya Graco geste, grande convention des jeunes de Sion na quartier Kingabwa. Tango zoloba, ozo fixer penda regard na caméra pour bande ko batalo penza. Malam malam na banda ko bisika bazari kolanda biso. Alors okoye bisa biso bandane ba koza lokola ba intervenant. Peza ezama kambo ya milulu. Et que c'est un gars batté, basala, banane, basala, intervenant, nakatia, mais l'Oyo, peu que ça, là, mais Koloboni. Bon, spécialement pour l'édition Oyo, tout de suite, grâce à la faveur et à Nzambe, tout le monde comme intervenant, révérend Eric Tsenga, Oazali, au moment titulaire à Paris, il y a Ista, et puis tout le monde a docteur Abba Isaac, et puis aussi, Msusu, prophète Francis Ngawala, na Yasuka, un frère et église. Oazali Reni Engiliba. Bon, on a Bazali ba orateur et puis par rapport à Bajou et Kobanda na mukolo ya mardi 24 donc déjà semaine prochaine. Donc déjà post Kobanda lundi mardi donc milulu le bandi. Post Kobanda mardi to bandi milulu ti kino vendredi 27 à partir à 16h30. Donc tout grand clôture au la dimanche 29. Donc yango na comme programme pour na activité. Merci beaucoup. Robanda na mokolo ya mardi, ti mokolo ya vendredi. Yango wana. Mokolo ya vendredi kobanda mokolo misami balé, misato, mine, mitano na ngonga ya moto basi mayanzanga, ngonga mine si mayanzanga. Bokomi wana na quartier Kingabwa na leza bokukuta bande ko bakozala wana pona milulu ya kitoko penza oyo ekosale mapona bilenge ya grand bilenge ya paroisse protestante de l'Ista Kingabwa, département na bango ya jeunesse. Na kanisi na trosse, voilà, moro jambe affiche yango neza na simana biso. Vous serez ko la ki sapenda te milulu ko sale ma pona ba jeune na biso ya Kingabwa. Alors mama na ye pa na yo thème e ko sale nini. Mama na likambo, voilà. Mama na likambo na biso pona milulu na biso e ko zo banda mardi prochain. Mama na likambo na biso eza le réveil des héros. Oyo to bendi yango na mukanda ya juge 6 12 tina 14. Et la kisini ni réveil ya héros. Réveil ya héros elingi kaka ko elaksi ko lo bato za na posa ya ba héros. Traka caméra. To za na posa ya ba héros oyo bazo somnolé ba lamuka enfin que
bako kisa makam o nzamba benge la bango ero ezaka kana makama ko sambela te meza pe na ba domaine social scientifique toza na posé ya na au travers maté o tokoyoka moko na moko na biso azwa conscience pona lobby na biso e tikala ndenge moko te tozwa conscience pona na ba domaine tozali tozala éveillé pona changement revêt de héros de ko Joram hein ce qui na bosse n'est un de ko Joram à ma vie. Tu copies ce micro et puis un de Joram à ma vie à ce micro pour na copier sa réponse dans mon tour n'avoir négocié pas inaïe. Revêt ya héros, bola muki ya bilombe, bola muki ya elombe, bola muki ya bilombe. Yangu c'est le maman alitambo. Oui au côté ya mana paroisse protestante Issa Kingabwa na lisanga ya bilenge. Alors et là qu'on est Issa la capenza que un héros, moto ya makasi, moto ya nguya, ni ne koyi kola les pongi de Joram. Moto amakasi moto anguya et loko kolal sae pongi ezana no premièrement inconscience ou manque ya conscience ya o azali en réalité manque ya conscience ya potentialité o azali katina yango yango eza élément ya liboso eko la lisa hero pongi donc du moment où adiebi o azali ayebi conscience nae ayebi etinde lo menae na mokilia awana se et ils ont élément déclencheur eux comme ça qui héros à la muka à comme héros donc inconscience est un facteur principal eux ça la raquer héros à zala yakola là inconscience wana et ça la raquer héros à zala yakola là à éviter nanu o azali à éviter ba potentialité o azana mokatinae à éviter o aroui ko apporter lobi lobi na mokilia c'est awa na c'est à éviter apport au azanango pour amemape en plus luna na Congo. Na kati ya société très très bien. Maintenant pour la muka, okanisi évangile et ko suffire pour na kula musa un héros azana si apongi de gojoa. Alors, évangile ezali élément essentiel, important et puis élément principal o ko sala ke mutu à la muka. Biso tozali ba chrétien ton dimela Yesu lora mo kontipe bon bikisi et notre foi est indibiso ton dima été évangile na elongo ya biblia ya o ezana maloba nyoso na nzambe na kata eza élément essentiel o ko permettre que héros o azaya ko lala ala muka c'est grâce ya maloba o nzambe atia awa na kata wa c'est grâce ya relation o héros azana ngona nzambe nde conscience pe boye bani ya o azali ou etinda melena na se awa et ça la qui est se déclencher donc nous croyons que l'évangile est un élément essentiel ou ekoki kolamsa héros na pungi la kanetse to lande penza et ya nyande ko sango malamu ezali eloko ya motu ya penza ko ko salate et lombe ya la ki pungi ako kabongo kolamuka pona kokoma na motu ya na kati ya ekolo, na kati ya ribote, na kati ya société bisika ye azwami. Ndeko Samuel Ngongo. Bandeko mousupi bakulubame. Tosambela. Tozwa kape nini. Siko upo na grande convention ya jeune ya Sion. Na batu ya motinde wana. Yolo kole lenge. Okoko pesa bango message nini ndeko Samuel Ngongo. Bon, message otoko ko pesa bandeko wana. Isaque. Ya yambo ko perdre un espoir te. Biblia lobi na biso ete Christ en nous l'espoir de la caméra, gloire. Yesu Christ okati na biso eza elikia ya nkembo. Yango esengeli to yeba ete tant tozo bondela peu importe atako makambo toza koluka ezo wumela biso esengeli to yikampiko. To yikampiko ya yambo. Ya mibale esengeli ko yeba ete tant tozo bondela eza na miango o nzambe abongiseli biso. Et sengel teto lukara to bika makambo lo lenge o biso tozo kanisa. Mais sengel na biso totala totambisa bomo ina biso na kulandisa mana liloba na nzambe. Yango nde eza ya mutu ya makasi pona koyeba ete tant tozo bondela tant tozo ba Kristo et sengel nanu totambisa bomo ina yo na kulandisa mana liloba na nzambe. Koloba rara teke ote na bondeli mingi na bondeli mingi tant yo yaki kobondela oyaki kobondela po o luka makam oyoza na ngo posa to ya ko bondela po okokisana na mokano na nzambe boza ko tra bino boyende ko samelo ze lenge nde ko Joram ze lenge Gedeon ze lenge ana ze lenge mama nanga pene a pe azale lenge nani asasima na bino parce que balo baka souvent so moni mwana ya susa tondi na nzungu seke na se mama na ya azali nani azo pousser bino pona ko bongisa milulu mina na lokola oyonde ko Samuel
milulu o toza kobongisa yango na lipamboli ya baboti na biso ya ndako o toza na révérend Eric Senga o aza omone titulaire na biso pe pasteur révérend aimé de Dieu Malalu o aza omone assistant na etonga côté esika biso toza kosambela. Donc, tout ça, la botte, n'a pas Eric Senga, oiseau monnaie. Bâtir une maman, maboko. Au monnaie, aimé de Dieu, Malalu. Bamonde, baza, bakambi, n'a biso, o bazo, kamba biso, na organisation, ya milulu, o ya minene, tout ça, qu'organiser. Mokilia l'élon, de ko, na soukakuna, o kolimbisen, de ko, Gédéon, mondia l'élo, is a mondia ben terre. Et l'eau cognon, son moutasara, kasara, kangona tina. Mutalona kabilanga ebi ke simana kolona bina après 3 mois 4 5 6 mois akobuka milona oya lonaki oya zere ko tanga class na unikini par exemple ebi ke simanga ko tanga na kozama yele ko komisanga motona kati ya société bay bakenda ka kusambela lokwa na milulu o na kati ya convention oyo soki ngai na yeyi soki ndeko zere ko landa biso a yeyi akozelo ko nene ndeko jeteyo. Nous avons parlé de choses qui sont en train de se et que le but principal est l'activité de la BIS OESA d'abord pour prendre la sangoua à Jésus-Christ. Et c'est pendant que déjà, pendant que déjà, dans la radio, dans la télévision, dans la WENDEP, et il y a déjà, si vous n'avez pas une BIS OESA qui est en train de se. Bon, et pas un abus, non, le bic était à ma déjà. Pour le bisou de côté, quand on va continuer à prêcher. Parce que les alliés, motin de Oyus, Massi, Atiké, l'abisso, on continue à prêcher jusqu'à ce que Azonga. Et puis, deuxième des choses, nous croyons par la grâce de Dieu que par, à travers Matéa Oyo, conscience, il y a plusieurs écolamouka. Parce que, comme tout le bia, on a pour ça que Batou, Balong, on a une conscience, il y a la potentialité, oh, on a un bâtiment, c'est Katinabango. Na kam na ba makabu o nzamba déposer kati na bango pour na ba contribuer na avancement ya ba famille na bino mais aussi ya société na biso congolaise c'est un peu ça ba te bele basé à kolemba na makamba nzambe mama Anne. Oui papa oko pesa bango message nini message non ki ko pesa bango ba sambela na gauche sambela na droite sambela devant sambela derrière a mata kita rabi et là comment que change raté na batu ya ndenge wana ata zulu na bino sikoyo yo ko pesa message nini na message na ko yebisa e aya pe amona et ça message on zambe aibisa ki disciple mon ko bi via et voix aya amona oyo nzambe a bengelie pour que a changé les sous vina et échanger en fait mutoki ko sambela mais comment tu pries l'on se alors d'abord aux sambela ndenge nini ba sous bazo sambela à quel gauche ba sous bazo sambela à quel droite à ça comportement mabé mais biso le toto bengi sa yo vient et voir parce que le Seigneur sera au rendez-vous nzamba ko sala fleuri permettez na nina na bakisama muke na traka toujours les quoi lobby tango tozo tanga na passage au côté tozui thème maman na likambo na biso ya bolamuki ya bilombe tozo mona la contexte wana Gédéon azalaki moto moko o azalaki la situation moko kokoso kokoso ya situation na ezalaki duna bitumba o ezalaki na mboka na bango ya Israël alors na mboka na bango wana ya Israël ba oppresseur ba tomabe ba bandai ko ya ko botola bango mabiloro o ba bango wana ko sa biloro ya bilanga kino Gédéon azwaki mokano ya kokima kolongwa liboso na bato kino rokende ko batama bisika o ko sala musala naye mais tango abanda ko sala musala wana ete nzambe aye ko bimela na nzela ya mwanje naye abengie apesie mbote elombe na etumba tango alobi naye bongo Gédéon alelaki alobi ah wapi bilaka nyoso o nzambe alakaki biso na nzela basali naye na nzela batata na biso utakala alakaki kozala na biso alakaki kokokisa bilaka naye. Mais au toza ko bika lelo eza loko la molili ya makambo o nzamba la kaki na nzela lo banae alors biso tozo lo ba ete tango nzambe abenga biso apesa rabilaka bilaka nzamba sali biso wuta e bandeli ya mokili na nzela lo banae bilaka wana ekokokisa masolo donc toza la na elikia atako ba circonstances ezo komela biso bilaka yango lo kola nini o nzamba pesa biso ata moko mibale bilaka o nzamba pesa biso ya liboso alobi na biso na liloba na ete vous serez la tête et non la keboroza la bato ya liboso et non na sima talaka kamera toujours bilaka ya liboso toko oloba lisusu alobi na biso ete borozwa bomo ya seko alobi na biso ya liloba na ete ba o bandimeli ye
pe ba pesi bomo ina ba pesi bandimeli pe bandimi ko yamba ina motema ba bomo bimba asali ba ngolu ya okoma bana na nzambe. Très bien. Et la carte ozu ya okoma bana na nzambe. Kitoko mingi penza makambo tokoloba mais tozu makambo lobi ngo makambo ya bana Israel na tango na bango ndenge banguna babanda ye ko ya ko botra bango biloko na bango et puis ba koma na situation moko ya kokoso ndenge moko pe lelo na mboka na biso ba kongole tozo sambela mingi na bazando na ba lelo kunkutu na ba balabala batozoleka bazobela la Yesu mais na Congo yesa ne va pas. Le loi bande kuna parti est bazama la mute biso akutu ça va quand même hein na parti est mboka na biso il y a ça ne va pas. Est-ce que Nzambe wana azo yoka ba kongole tango tozo bondela ndeko Samuel Ngongo Nzambe azo yoka mato ya Nzambe za kukanga mate ya lobi yango na liloba naye matoi nanga eza kukanga mate Nzambe azoyoka atako makambo o biso tozo senga na Nzambe eko kisama na est kino lelo na oko kisamite tokoyi kampiko na kobondela tokolemba te kondima na biso eza epa ya Nzambe oyo azonga kasima te tokoyi kampiko tango nyonso kobondela bibe lobi na biso ete toyeba na koyi kampiko ko persévérer na kati ya mabondeli. Donc tant que tozo persévérer na mabondeli toyeba ete Nzambe wana suka akokokisa bilaka na ye oyo asalaki biso. Donc to continue koyi kampiko ata kolelo tozo mona pase zo wumela ata kolelo zo bondelo zo mona makambo zo bongo na te mais esengeli na biso tozala na kondima eloko ya motuya eza ya kozala na kondima pe kogarde elikia bibi lobi na biso ete il y a de l'espérance pour ceux qui vivent encore. Donc tango toza na bomoi eza na makambo oyo Nzambe akoki kosusu kokokisa mpo na bomoi na biso. Donc, papa, oui. Je vous en prie. De quoi ce côté de la Bible, même peuple d'Israël, et là qui n'a qu'à regarde ça toujours le bosson. Bah là qui n'a qu'à esclavagisme. Donc, bah là qui peut souffrir. Mais à un temps, la Bible dit nous avons lobi na yo qui collé là ya bala na ngai babande collé là parce que pendant 400 ans en cas il y a souffrance et esclavagisme na Égypte. Mais à un moment donné nous avons ici Mosali na Moïse na yo qui collé là ya bala na ngai. Donc c'est pour dire que même situation ya est to persévérer kaka na ko bondela to bondela parce que il y a un temps faisant attend au moment quand on Nzambe tient pour que ngonga na ye ko beta oyo Nzambe akosilisa bitumba wana. Merci beaucoup on Zaki maloba mama ba abakisa ki na zonge pa ya ndeko za pene penanga awa mama yo bozuma tanga ko pema mingi kota la bino boye boza ba jeune boza na bilenge baninga bazana via kilelo ebika ka kilelo ndenge zo sala bazo kota bazo bima bazo mata bazo kita nini vemo zo sala ke bino ba jeune boye bo kangama na makambo ya Nzambe. Merci pour la motuna na koloba bible le bino biso je mets devant vous deux chemins le bien et le mal mais Nzambe lobi je te conseillerai de suivre le bien pour que tu vives enfin que tu vives biso to biso bilenge toponi bien que bilelo et kilelo ezali bien que perdiction perfection makambe bele bele mais biso bilenge toponi to sale la Nzambe donc to a la kisi biso de chemin a imposé biso te mais apesi biso pe apesi biso conseil to la nanzele ya malamu poto bika biso kola toza na posa ya kokufa te biso kola toza na posa ya kosuka mabete parce que après tout ça viendra le jugement biso kola toza na posa ya kosuka mabete yango to ndimi kolanda conseil o ya pesi biso ya kolanda nzele ya malamu exactement ngi baba bo sauter vie te to sauter vie te. Par contre, après, tu gagnes vie. Vous gagnez vie. Ndeko Samuel Ngongo Bakisa. Oui, nanina ba. Vous toujours encore. Na oyo ndeko juste pas manata lobby. Albi maramu ya motuya. Biblia lobby na biso pe na mokanda ya proverbe elenge sepela ya bolenge na yo, mais ye ba ite na mokula suka okoleka na esambiso liboso ya mokeli na yo. Donc, biso to ebiete to poni nzela ya malamu. Kilelo ezali, mais Biblia lobby na biso pe lisusu ete bolanda bomoya mokili ote ne vous conformez pas au siècle présent. Donc bomoyo biso tozo landa eza bomoyo oyo salema mokili ote mais biso tozo landa bomoyo oyo Yesu Kristo asengi na biso to landa ya kotambola na nzela liloba na ye ya kotambola na bopeto na bosembo na kolanda oyo ye abongiseli biso pe kozala elilingi moko lokola ye pe eza possible ya robika yango olobi ki lelo ezali mais lelo oyo
bon moyo anto ko ko bika yango tango to mitiki na maboko ya Yesu Kristo pe na ngolu na pe lisungi ya molimo mosantu na ye. Le temps Bible zo ba ete ne vous conforme pas au siècle présent mais bon mitika ko bongolama na bomo ya sika o molimo mosantu aza ko pesa. Donc tozo ndima ete ce qui le lobby soto boy ki lelo tozo mitika ya maboko ya molimo mosantu oazali ko kamba biso pe ko bongola makanisi na biso eko marasika tango nyonso. Merci beaucoup nde konanga na suka kuna ozali peze lenge baninga pe ba jeune ba koza occasion ko landa biso na ndire ya masolo ya lelo na ba poste de télévision na bango nga na za elenge na za nga kuluna na za elenge na boto ka bato biloko na balabala na za elenge na sala kama kamu motema na nga elingi. Est-ce que ce que lenge ya ndenge wana a yoki biso pe andimi ko ya na kati ya grande convention ba jeune ya Sion ozana ko ndima ke bomone pe ko bongwana ozana ko ndima makasi ke bomone ko bongwana parce que la Bible dit ceci et que il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Donc aussi longtemps que bakulu na wana akufina nute aussi longtemps que mutunyo so wana o ya mabe moyibi wana kufina nute ezana ko linde ko lika ete soki ayoki maloba ya nkolo ama a travers activité oyo akokuta na nzambe nzambe ko changer bo moyina e parce que comme je le dis, je le crois fermement et que notre Jésus, comme la Bible le dit, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Oh, nzambe a changé. Ce qui est capable de changer, biso tout ça, qui doit qui m'assume qui peut le coup la bango, mais par grâce naé à bongo la biso, nous on dit ma paix que à qui au bongo la paix bango travers activité. Constamment quoi, zraka, mingi tout le monde a rabattu tant au bazari bilingue, bazaba jeune, lingue bazari boyé, bakanga mina makambi nzambe. Baza ben intercesseur, baza na carte protocole, baza na ba service nyonso l'évangélisation, mais ce qui moi âge poussani makambo na nzambe comme ya la pesa kango mu Congo za ka duna nini. Bon, la raison esa ebele. L'une des choses que je peux dire comme notre ma sœur à ma gauche à Loba qui ne bandelé que tout dépend d'abord ya motivation à liboso. Est-ce que Olanda ki Yesu po na ba ibse ki Olanda po mingi ba yamba Yesu po na babotema na famille chrétienne tout kende kodi ma kie kodi ma continuer à cultiver na ba département et autres plus tard à se relâcher. Mais c'est que moi je sais mutu oyo vraiment ayamba Yesu comme il se doit oyo apesa mwana ye penza et pas à Yesu peu importe les changements ya temps peu importe les changements ba circonstances akoki jamais ko abandonner la foi. Parce que la Bible déclare que Jésus soit bien accueilli, mais na tiki bino bino mon côté, na tiki bino mon limo nangai. Donc yé mo kwaza wana na biso po na komi ma biso ya kokoba na via bo Christo awa na si. Donc ba o ba tikaka eza po na ba s'engageaka d'une mauvaise manière. Donc ton ba kotaka na ba ambition mususu ba kotaka soit par rapport ba tinda ki ba onde ba kota. Yango na ba parmi ba raison oyo et cela ka ba tumingi ba tika bo yambi. Ya Christ. Ce qui n'a plus combattu sans décoffler. Comme de Konanga ou Tikoloba, Awa, et dans la bâtiment sous fondement la bango, Andimila Yesu n'engé nini. Comme de Konanga ou Tikoloba, Bamia Karan Église, Ayambi Yesu, Azo Kazoko, la Pekara Bongone, Bamia Église, et Sili Tinanenge, Akompe Mukolo. Mais Moutou Ayamba Penda Yesu na bon moinaye, Akoe Bakosa la part des choses. Parce que, il y a aussi une chose qu'il faut, tout souligner, et que, tant Moutou Azo Kola, ba responsabilité pe, Ezo Bakisama. Alors Moutou Azana Molimo Mosantu, Akoe Baneni ne yako organisé, ba responsabilité ne ebi ke tant ou Ezatang Nanga Moussala, tant ou Ezatang Nanga Yako Kipe Bana, tant ou Ezatang pia ko kende ko sale la nzambe parce que par exemple c'est belé pe na Bible so ki totel na mokanda ya juge oyo mwasi moko asaki na komba Debora ya zalaki à la fois prophétesse ya zalaki à la fois femme ya mutu et puis zalaki juge à l'époque c'est pour dire que so ki assuma ki alors lelo pe c'est possible que toza bilenge boy toza na nzambe okomi papa toza na nzambe okomi koko toza na nzambe kino ese kino nzambe akoya kozwa molimo nao. Très bien. Ndeko Florine ngi pe na compléter. Ndeko Samuel Louis na makambo bandeko balobi ndeko Gédéon pe ndeko Anna balobi na ligne la compléter moi mke eza que Paul azolo ba kanda ya Galates. Galates to soki to tangi na chapitre 1 pe chapitre 5 azolo ba na ba Galates ete bo bandai ko tambola bien mais nani a peki sibino nani a loki bino et aussi Bible lobi na biso to tangi na mokanda ya 2 Pierre ezolo ba ete na mokola suka ebele ba kokoma
na bolingo ya mbongo bako tika kondima bako landa nzela ya mokili donc nyoso ezalaka pe ezo dépendre pe na motivation na biso le lenge nini totambolaka pour que toi e bana kotika o eza nzela ya nzambe pona kolanda nzela ya mokili donc motivation na biso nde e kontaka liboso na nzambe nzambe za disponible pour accompagner biso mais seulement o eza ya mutuya esengeli na biso toi e ba ete toi e bako continuer kotambola Nanzela ya bosolo kotika bomo ya bosembo te bomo ya sanctification te kotika liloba na nzambe te kolanda o ezali makambo ya mokilite baposa ya mokilite très bien alors bo présenter bo betaki masolo ya ba orateur o bakosa na 4 minutes monaki wana pasteur Abba Isaac reverend Eric Nsenga prophète Francine Ngawala frère Renning Engiliba Reverend aimé de Dieu Malalo à cause de la haute frère Exaucé Kafuti Bongo Bayembi Bayembi à cause de la terre Bayembi Toza exactement na frère Exaucé Kafuti Il y a un compte à Bayembi et puis Toza groupe Liga Musica Wana Yawapi et ça groupe chrétien où évolue à peine la ville à Kinshasa Awa groupe Liga Musica et puis tous les groupes mondial groupe Québec Batichagi Wenge Musica on est Liga donc basa Liga Musica basa Wenge Musica Wenge Musica ouais Liga Musica et ça groupe Yaba Christo évolue à peine la ville banana Nzambi très bien et aussi tous à peine groupe Nabi Sumori Yaba Nandaku groupe d'adoration et à paroisse protestante de l'Ista Kingabwa, où est Kozalawana. Il y a quoi ça à comboter? Et ça, les chandeliers. Les chandeliers. Oui. Bon, une musicale, une banane. Une musicale, exactement. Baro Sangana, banane abisso nyo soyandaku. Et puis, tous appelés, na ndeko nabiso, frère Atim, ou Atimaber, ou opère pour intervenir parmi Bayem, Minaka de la Bilingue. Très bien, tu as dit qu'il y a 5 minutes à part aussi, alors. Tu y es pas un déco Joram, à ma vie. Mais c'est une adresse précise. Nazana Mumbele, Nazana Yolo, Nazana Kauka, Nazana Matongé, Nazana Barumbu, Nazana Massina, Nazana Sepeli, qui participent, Nazana Milulu, Yaba Jen, Yaba Sion, Nazana Kingabwa, Nazana Kokota Ndengenini, Nazana Kokita Wapi, pour Nazana na paroisse Sion, où Nazana Kingabwa. Adresse précise, pour Nazana préciser vraiment adresse, Tozalina. Commune d'abord, commune Yalimete, quartier Kingabwa. Alors, Pona, Nazana, Beau Marché, Nazana Barumbu. Très bien. Nakozoa, transport ya Kingabwa point chaud. Nakozoa, transport ya Kingabwa point chaud. Et comme Kitanga, Tina, Wenzambila. À partir de Wenzambila, na retourne à Leza, Bako Gidenga, na Leza, na Kuei, na Avenue Katai, numéro 24, église Zoa Miwana. Ceux qui n'ont pas de poids lourd, na ko kita na Iveco. À partir de Iveco, na koti na tuni bako gidenga na tuni leza bako gidenga na okotati na ke na vini katai numéro 24. Alors pour na bato nyoso bazali musika ya Barumbu bako zwaraka nzela na biso ya poids lourd, bako mina poids lourd bakiti soit na Iveco, soit bakiti na Izam. Eza ba rue principale o bato bayebi. Ou soit TP, rond-point TP. À partir de Wana, Batouni, Bako Guide, Bamou. Merci beaucoup. Kataï 24. Merci beaucoup, Mouron. J'aime bien ton commune à Souka, Lilo Basouka. 30 secondes, na maman Anne Ngongo, mot de la fin. Et puis, Ndeko Samuel, Akosukisa, Ndeko Gédéon, na maman Bokolim, Bissa, Trozoa, mot de la fin. Na bande de commune, Balé. Question à ta maman. Ok, merci beaucoup, papa. Dernier mot, je suis à Kake, Tobengisi. Oza, Naki, Oza Wapi. Oza na Kingasani, oza na Maluku, yaka parce que convention oyo eza pona biso non pas simplement bilenge, même papa, même maman, même oza mwana yaka na convention parce que c'est Dieu nzambe nimu tazo benga biso azana quelque chose oyo il faut communiquer biso pour que ma vie na biso pe échanger. Alors to bengyo ko bosa na date c'était surtout la date ezo banda le 24 octobre, le 24 octobre jusqu'au 27 octobre 2023. Tobengi siyo oya koyoka makamzambe akosala. Merci beaucoup Ndeko Samuel Ngongo aux autres à la caméra, tozili le basuka moro jambe to suki wana. Mo ya maloba na biso ya suka eza ete to zo anticipe, to zo continuer la sensibilisation ko senga ya bandeko
ici kanyo sobozali ezaga ya bilenge te ndenge ne kwa lobi eza organisé na bilenge mais ezo concerné bana nyoso ya nzambe moto nyoso o abenga mo Kristo to pe oza mo Kristo to moni activité o ezana no ya yambo pona yo to sali yango pona lobiko ya baibanso baebi nzambe te o nyoso ebi Yesu Kristo te to sali activité o pona bino pour que iboye bana ko ye banzela ya bosolo. Alors, nous avons déjà mardi 24 octobre, kino vendredi 27 octobre, à 16h30. Alors, nous avons bien mis tous à la rente, nous avons dit que nous Maton Domingi, Nabino Bansa, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Samuel Ngongo, Gédéon Bokito, Joram Amavi, Anne Ngongo, Pé Jupin. Jupin Manata. C'est ça? Jupin Manata, vous avez dit invité. Yamaso na biso ya mokona lelo bazali bilenge na kati ya paroisse protestante ya Ista Kingabwa département jeunesse bazali bongo na grande convention ya ba jeune ya paroisse ya Sion oyo zami na quartier Kingabwa na commune ya Limete ya Kandeko zamba za na posa na yo zamba za na besoin ya ko pesa yo liloba oyo ko lamusa yo na pongi pamba tendengo zraka wana osraka ilombe peut-être au milieu bakate Otra ka peut-être ndenge yo zali ndenge zali ko bika soko tali via baningo mona ka net mete ozaka ka penza elombe tango musomi ye bakate meyaka na mikolomine oyo nzambe yo asali kolona se azana posa ya kulamusa yo na pongi po to ko mapenza moto ya motuya mwasi mobali elenge mokolo ya motuya na kati ya societe na biso ya Kongo ko zala penza libakuma la musoki ko ya kao okozonga oke okay. Soko ko ya na doute, okozonga convaincu. Soko ye na ignorance, okozonga na connaissance. Soko ye na malade, okozonga na guérison. Pa na nzambe ba yaka, ndenge ba ye kasi ba zonga ka na lolenge mosusu nzambe na bongwanite na paroisse ya Sion kosala penza makambi ya minene, pe ya kokamwa na nzira ya bilenge, oto yambaki na plateau na bisu ya CCTV, na lisungi ya basel na nzambe ba bazwami na kati ya fiche oyo. Bazali wana boko mona bango mokolo yango bakozala wana pona ko pesa maloba ya bomoi oyo kosunga e kotonga pe kozongisa biso banso na bondeko epai na nkolo matonde mingi na bino banso bozakiri bakuya ya kulanda biso awa na Kinshasa moja mbe botondi na yo ma botondi na mwana mboka Olivier Longwango ni wapezo Christian Banzolo Fiston Watunga bosunga kibiso na ngamba region finale aleka bongo mobu matonde pe na Dudu Montiri to komina suka botika malamu rendez-vous za kaka moko Kobanda mardi, tiko koma mokolo ya vendredi, biso nyoso na Kingabwa na leza. Esika putule ko matape kembo na zambe, yeko kitana kati ya bato. Ale, botika la malamu. Amen.